Merci na bino nyonso bozali kolanda biso na Kinshasa pe mokili mobimba tolobi Nzambe ya Pasteur Baruti azala na bino azala na biso elongo bozali kolanda bongo émission na bino Docteur Jésus émission ekotombolaka kombo ya Yesu Christ na ministère ya Révérend Baruti Kasongo Léonard. Vous qui nous suivez dans vos maisons, recevez le Saint-Esprit au nom de Jésus-Christ. Soyez baptisés de feu maintenant même. Recevez la bénédiction. Dieu est ici. Travaille avec moi. Je sais qui je suis. Recevez le véritable Saint-Esprit. Nalobi nazali na série ya ba émission o na bandakaka kolongola bagon puisque il faut toute la vérité na place ya vérité soki Nzambe na biso aza na bomo il faut tatole ki aza na bomo puisque Nzambe na biso akufa te et puis nalobaka na kati ya biso oyo tokomi na moment ya troisième poule. Il y a des moments où le révérend Baruti Kasongo ne prie pas, mon frère, ma soeur. L'homme de Dieu prononce la parole et la parole qui sort avec puissance. Mon frère, cette puissance, c'est Jésus-Christ. Et cette parole produit des faits. Cette parole crée l'existence. C'est pourquoi nous disons, notre Dieu est vivant, il continue à agir. Puisque aujourd'hui, l'homme de Dieu assume la relève. Parce que, oh, tout le monde a un frère Branham. Mon frère, ma soeur, il faut que le ministère du Pasteur Baruti. Tous les démons, mauvais esprits, que vous chassez au nom de Jésus. Sortez de son corps. Maintenant même. Grâce. Donne la toto. Rentre dans ses corps. Au nom de Jésus-Christ. Dans comme l'Esprit. Amen. Amen. Sors de cette femme. Satan, laisse-la tranquille. Satan, va dans l'église arrière. Elle est guérie au nom de Jésus. Amen. Amen. Je m'attendais à ce que ceux qui ont les chaises roulantes puissent quitter les chaises roulantes. Eu esperava que os que estão nas cadeiras das rodas se levantem. Que ceux qui ne marchent pas puissent marcher. Os que não andam. Au nom de Jésus. Em nome de Au Jesus. nom de Jésus. Em nome de Au Jesus. nom de Jésus. Em nome de Au Jesus. nom de Jésus. Em nome... Elle a quitté les chaises roulantes. Ele saiu da cadeira das rodas. Elle a quitté les Ele chaises saiu. roulantes. Elle a quitté les chaises Aleluia. roulantes. Aleluia. Marchez. Obrigado. Marchez. Anda. Elle a quitté les chaises Anda. roulantes. Anda. Merci, maman. Sors de ce corps. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Satan, tu as échoué. Tu n'as plus le droit de revenir dans ce corps. En tant que serviteur de Dieu, je t'ordonne de ne plus revenir dans ce corps. Sœur Dorel, lève-toi au nom de Jésus. Dieu est capable de faire tout ce qu'il dit, il fera. Cette femme, je t'ordonne de quitter ce corps. Au nom de Jésus-Christ, sors de cette femme. Je te chasse de ce corps. En tant que serviteur de Dieu, sors de ce corps. Au nom de Jésus, elle est libérée. Lève-toi, ma soeur. Dieu est capable de Jésus m'a dit.
Alors awa toza na Brazzaville lolenge bozali koconstater tokatisi Kinshasa totiki Kinshasa capitale ya République démocratique du Congo pour Brazzaville capitale ya République du Congo. Awa toye kozwa ba témoignage mon frère na sepena kobanda na témoignage ya liboso peut-être yo monaka soki obali olobi non mokilo nyonso na meme yango na mapeka. Non mon frère, le diable combat les mariages. Famille oyo papa abali mwasi na ye pilo libala kitoko mais bakoti na libala babotaka te. Première année, deuxième, troisième, tina sixième année, bana bayaka te. Maman komi objet, il y a critique dans la famille. Nous sommes des Africains, vous connaissez bien. Quand une femme a kobota te, ndenge créaka, moi ba résistance, ndenge créaka, moi polémique. Alors maman était vraiment découragée pour akabola libala. Alors ba ken na hôpital, maman Rosie batala boye, ba miom trompe bouchée. La médecine moderne, moi ça boya kobota te. Batala côté à papa. Papa eloko ici te. Semence mal et koki ko reproduire te. A koki ko joa mwana te suite ya maladie moko abela na bo mwana. Alors et baby ça ba semence na. Mais mon frère, Nzambe oya sala nzoto na moto. Nzambe oya sala ba organe nyonso na kati na nzoto. Et le Dieu du révérend Batuka Songo a yebi comment le corps fonctionne. Mon frère, à côté côté, à côté que la sonité, à côté que la okandate puisque à cause ça la mabe pour ne pas profiter dans mon année. Yango tolobi, biso tolanda ka ba témoignage. To katisi Kinshasa pour Brazzaville pour na ko témoignage o. Na lobi couple o ba comme na bana 5. Babane ko botate. Médecine lobi no mobile a kotika ko botata tata mokolo moko. Mais l'homme de Dieu le révérend Batuka Songo aya campagne awa. Na 2007, pasteur Baouta Zaki na Brazzaville parce que hier on a évangélisé à Brazzaville. C'est l'ancien des anciens, le vêt général puisqu'il a évangélisé la République démocratique du Congo. Le révérend Batuka Songo a évangélisé Brazzaville. Et je crois bien que connaître à Brazzaville, bayebi impact ya ministère pasteur Baouta awa. Moko ba miracle salman en 2006. Pasteur Baouta bondel pour na couple oyo azongi na ye. Mayebisaki bango likambo moko. Soki na zongi Brazzaville nakuta bino na bana. Mais bango bazalaki désespéré. Mobala yebi kati ya motema na ya kotika kobota te ndenge ba déclaraki. Moi si pas yebi ke na kobota te suite ya problème à santé. Mais Nzambe wana o biso tomona ko sekwisa bakufi apesi bana na famille oyo. Alors tozozwa témoignage na bango. Papa za ko témoigner, maman za ko témoigner ndenge Nzambe pasteur Bauti apesi bango bana. Na 2007, pasteur Baouta Zaki na Brazzaville, suivez leur témoignage. Bon, on a tondi Nzambe na pesi merci mingi na oyo Nzambe asali na kati na biso. Par rapport na mosali na ye Baruti Kasongo, vraiment c'est un miracle, on pense à un miracle. Na oyo biso tomoni na nzoto na biso parce que na baminganga oyo mukili oyo ngai ndeko na bino frère Guy o asambelaka na manu caché tabernacle côté pasteur Daniel Ntsika bato nyonso bayebi ngai awa na Brazzaville na le pasteur Daniel Ntsika naza ushi depuis kala naza ushi kuna mais ba déclarer baminganga ke na ko bota te naza na semence te sali 6 ans plein et puis to bala na mosi na ngati bayini 6 ans plein mosi na nga concevoir que te to sala ba examen nyoso ngai na zalaki na semence te na ko bota na mosi na ngai te c'était prévu il fallait ba intervenir ngai na somba pe ba kisi ba intervenir ngai banzala bana ya basak ezalaki nango bien plein du balai pour la intervenir mais tini siko lobaki nini semence ezalaki te semence ezalaki te kati na ngai parce que na belaka na bomwana malade ya gono na traité kango te yango esalaki que infection na esalaka ba semence ekima na nzoto elongwa na nzoto donc malgré ba traitement sur traitement mais la bikaki te il fallait intervenir ngai. Mais na sima ba intervenir na sala ba na somba ba kisi pona ba intervenir ngai Nzambe asali grâce depuis que ça Nzambe a touché mosali Nzambe kombo Baruti Kasongo ayi ko sala campagne awa na 2007
lere ayi kosala campagne awa tozalaki mpe na campagne wana campagne elekaki me mokolo ya lomingo ezalaki dimanche côté ya pasteur Timothée ezalaki réunion spéciale na basali ya Nzambe mokolo wana lere tokenda kuna ngai na jumwasi na nga tokei kuna mpona kozela pasteur Baruti Nzambe asali grâce totelemaki esika place moko oyo pasteur mpe deke asuni nga nasimbi pasteur Baruti na liboko nasimba ye na loboko na lobi papa oyo ezali mwasi na nga depuis tobalani esali mibu sambo nani toboti te pasteur alobi mwana simba ngai ilanda ngai na kati ya sali wana ezalaki unique moko kaka basali ya Nzambe ba Ephésiens 4 nga nazala nga Ephésiens 4 te lere na tokoti kuna bagarde oyo bazalaki zingazinga bapekisi mpona nati kofanda nati kolanda ye me nga na yiki piko na sali c'est-à-dire violence ti lere nakotaki na kati réunion nyonso eleki na miso na ngai na mwasi na ngai na nsima ya réunion wana pasteur alobi oyo aza na mwa problème to malade nini aza nango ayaka tosambela mpo na bango nga mpe nakoti na molongo pasteur atie biso loboko lere asambeli mpo na biso ayebisi boye mokolo nga na kozonga na Brazzaville fo naye kokuta bana na awa naye kokuta bana oyo yosi oboti pasteur Baruti moto abondeli mpo na biso tozwi bana lelo. Vous démons de maladie. Bino milima be ya maladi. J'ordonne à tous les démons de maladie Na pesi mitindo na milima be nyonso ya de maladi. quitter ces gens Etika batoyo. et d'aller dans les lieux arides Ekenda na bisika bikauki. au nom de Jésus-Christ. Na kombo na Yesu Kristo. tozwi bana lelo toyina bango mitano même pasteur Baruti oyo abondelaki mpo na biso tozwa bana asenga so na Nzambe na ye oyo apesaki biso bana apesa nga mosala oyo esengeli mpona na bokola bana oyo ye apesi ngai tala na moke na molai oyo nazalaki nango ya kopesa bino bandeko na ngai nazofortifie bino boyika piko Nzambe akufa te Nzambe azali na bomo. Yo ba déclaraki que oza na semence ko kopesa bana te eza na vie te mais sikoyo tant médecine et déclaraki bongo osantaki lolenge nini puis ogéraki yango lolenge nini yo moto de yo zalaki obali bon na étant moto na mosuni oyo bien que na lembaki na mosuni mais nazalaki toujours na likia oyo atindaka bato na mokili oyo ye moko Nzambe soki nani asilisi na yo te nani adule subo moyi na yo te elikia mokolo ezali akosala nazalaki toujours na likia un jour surtout les nayoka na RTVA te ba témoignage oyo toyoka na koyoka toloba vraiment soki Nzambe akosala biso ngolu to traverse to biso moko tokenda Kisasa to vivre réalité tokende simba papa tokende loba na ye tokosala biso malamu mais na bobongisi na ye asali nyonso ye moko pasteur asoni na Brazzaville awa oyo tokutani vraiment nazokumisa Nzambe mpona bongo. Ngai kombo na nga Ser Somba babenga nga na Ser Somba kombo ya mobali na nga Nemika adresse na biso ya na munani na masengo twana masengo na lali numéro 5 na Brazzaville. Problème na yo ezalaki nini epi na ya papa ndi problème na biso ezalaki ya stérilité nga na mobali na nga ntango tobalanaka na 2003 nga kutu nalobaka soki nakeka libala quelques mois après il faut nabota na ngai nazeli pendant une année nazokanga zemi te tobandi kokende l'hôpital depuis na 2004 tobandi kokende l'hôpital bazopesa batraitement nasali bavisite balobi oza na bakiste batrompe na yo mpe eza bouché oza mpe na malformation na nzoto ya utéris malgré batraitement bakopesa ekosimba mpe kaka te ti tobebisa mbongo ebele na l'hôpital bagynécologue balhôpital nyonso tu ya Brazzaville tokenda sans compter baclinique ya mike tokenda ti tolembaka après nayaka kondima komela tisane ntango nameli mpe tisane navandi nazozwa mpe zimi te nga
oyo mpe boye nde nini nalobi na force mobali na nga tozonga lisusu na l'hôpital wana toke na kojo moko ta docteur Kiozi abandi kosuivi biso ye pa apesi ye bazexamen tosali na nsima wana amoni ke bakisi ezalaki lisusu te nalaki na mwa microbe moke me ntango atali baresultat mobali na nga alobi vraiment mobali na yo moye abota atia zemi eza te na mai na ye basemonce eza te ok ye depuis kala ntango tobalanaka abanda koloba na nga ke o nga na se ya kuna ya baexcuse nayokaka douleur mwa mbuma moko mpe ezalaka kuna nayokaka douleur docteur wana alobi omoni mbuma oyo infection ya maladi oyo ebelaka wana esala yo infection yango moto eboma basemonce na yo finalement nga fona voyage na nga nazokoka na nga te nga nakomi lokola bouteille oyo bati mai déjà esopani donc place ya lisusu te foi na ngai esuki nazokoka na nga lisusu te to mena voyager soki mokolongo ya intervention ekomi poche bongo na ya aussitôt nabengi nyoko na nga na pona anga nazoyaka na nga kuna mais na bafamille mpe basemeki banani bozalaki bien ndenge ozobota te famille na ye tu balingaki ga te kutu le tokenda kosala mariage à la mairie ata moto moko na famille na ye bayakaka te mpona kozanga bana parce que biso tosala nani ya église après tovandi ndako moko 4 ans après toyi kosala mariage ya la mairie ntango tosali ye ntango ake komona mama na bango mpona mariage ya la mairie mama na bango aboyi alobi yo mwasi abotaka te osokende kosala bamariage osi odote bosali mariage ya église sikoyo olingi osala ya l'état ekosimba te alobi mama mais déjà tosali baformalité nayi koannonce yo kaka ake komona mpe chef de famille na bango chef de famille mpe kutu afingi ye donc bango to bakomona kaka ke ni mwasi moto abotaka te mais sikoyo zemi ozwaki ndenge nini obandela biso mpenza wana po ezala malamu compagne ya pasteur Baruti le rekwei ye na frère oyo bakosalaka wana asambelaka na pierre de fête kota ya pasi mosala soki bawuti mosala bakati mosala bake compagne na omnisport chaque poko azoya kopesa nga basango pasteur Baruti ayi awa ana compagne nga kutu lelo nalaki surpris frère bis alobi na nga ke compagne eza kuna tokende compagne na ke mpe kuna bato ebele compagne yango ekosila dimanche nga tellement que nalaki désespéré na banda komona kaka ke mais toke ba opérer mobali te même si toke compagne na mais nakendaka na ngati nakolandaka na télé maintenant dimanche nalaki na nga mpe na programme ya kokende mote pasteur azalaki te nalaki na sorti na nga na lina na sala nakoma na mazala na rompo mazala tokutani na frère ale batu fuemisa ya sambelaka na pierre de fête atuninga ozokende wapi nga nazosala tour kota baparo kuna lobi pasteur Baruti ayakaki awa asalaki compagne lelo dernier jour lobi azokatisa yo ozaka kuna ozokende banzela mosusu fo okende kuna nga lobi wapi na pasteur Timote na wenze manzanza nga lobi nana biye ya kokende kuna te alobi tokende na ndako mpesa yo biye ifo okende apiye mpona bino bokobota pasteur frère ale amemi nga tie na ndako na ye tokoma na ndako na ye azwi 1000 fois apesi nga alobi sœur zwa taxi kende sika sikoyo wana ekoma deja ba 14 heures ntango nati mpe taxi nayeba mpe place yango te ye moto aexplike ngai nakomi place yango ya église ya pasteur Timote na libanda kuna bato bazalaki ebele place nazokende kozwa mwa libanga na vanda nakutani na sœur nayebi te soki Ruth ni ye moko bie mwana na ye sœur moko mwana na ye akufaka ayaka kopesa témoignage maka basaka yamba na vontula asimbaki na vontula na maboko nga na vandi wana bandi kokende pasteur Baruti yango asi ayi deja alobi nano ayeti tozozela ye nga kutu na ye kaka kopesa témoignage mwana na nga oyo ozomona soki na quelle année akufaka na l'hôpital monene ya CH pasteur Baruti ayaka kaka en plein campagne nakenda na mwana kuna apia mpona mwana bika donc lelo comme azoyaka awa yango wana na ye awa anapesa tomenga Ritu kweli voilà ye maintenant zingazinga na bandi koyoka mpe batémoignage bato ebele bayakaka wana bazotémoigne nga mpe foi ebandi komata ngalobi me ngai ndenge asalaka na tebo oyo aza na mali na libumu boye asimba place
azomona pasi nga te nga lelo fo impose nga ka maboko nga fwana nga ezaka ka ke pasteur Baruti a impose biso maboko comme mobana nga azalaki te fallait na benga ina téléphone ali bi chéri sala miki yaka awa tozozela pasteur Baruti na te mais balobi bientôt ayaka na fula bato nga nazomona ondire nga na kokoka kokota te fo yaka yo comme ozalaka violo fo yaka pour que tokota na kati pasteur Baruti asamba ye pas eu taxi malama kwa ngwana tokomi ba 16h tovandi wana ti tokomo kende ba 17h pasteur Baruti tango ye wana nalaka même na mwana oyo nako bokola mwana ntuka na biso nazwaka ye na age ya biso mama wana akoma jana ba 6 ans ye atikala kutu libanda biso tokoti nga na mobali bato ebele na basoldat bazalaki kuna babanda kopekisa o te lelo azosambela mpona bamaladi te lelo ezaka réunion ya baministre bino bozonga lelo mobali na nga alobi tokende kaka tokota biso kaka na nsima ya seur wana comme ye ayika kopesa témoignage seke bakokotisa seur wana ke bakotisa biso mpe tokotisa tozokota bato ebele monde tozofofile ti tokomi na chere wana après balobi o te lelo akobondela mpona bamaladi te ndenge aza wana motu ezosala ye mpasi kote awuti kobondela déjà donc lelo azosamela mpona bamaladi te bo batikali lobi nga lelo na mobala bazokosa lobi akovoyage na ye ifo lelo totimana kaka tomona kaka bakotisi pasteur na mwa bureau ya pasteur méditation telemi wana nga mbala nga lobi totelema kaka awa apasteur wana yi kobima alobi minga nayi mpona basambela mpona nga te nga nde nayi kaka kopesa témoignage ntango bayoki témoignage fale bakebimisa pasteur kote azalaki pasteur Baruti ayi kobima ntango abimi wana adi mpe mwana yango ser wana mpe atemoni anangona mpe mwana yango meme lere totalaka yango na tv biso toalaki pembeni me tomonanaka te pase cameraman afilmi te biso me toalaki ka place ya mwasi wana ntango anangoni mwana fale abondela mpona mwana wana dès kasisi kaka kobondela mpona mwana mobali na nga akangi ye na chemise alobi papa Baruti alobi problème nini me nga na mwasi na nga bientôt 6 ans tozala mwana te tozobota te awa kutu balobi fo baopere nani ngai pour que tobanda kobota abi mais c'est trop wapi mwasi na yo nga mpe napusani papa Baruti ayimpose biso maboko ntango asambeli kaka kimia ekoti na motema wana lere tobimbi kaka na même je pense que on dirait puisque nazwaka zemi na 2008 wana déjà pasteur Baruti awuta déjà kobondela mpona biso mais mpona ngai na banda komona kaka ke malgré pasteur abondeli mais quand même il faut opérer nani parce que selon explication ya docteur que tant que balongoli eloko wana te mobali na yo moye ati azemi eza te donc nga na banda komona kaka ke pasteur asambeli c'est que intervention ekoleka bien apres na nsima le bakopesa traitement nde tokobota mais na surtout kaki mama nakokende koteka mama nakoprépare voyage nanga nakende nga poene wana tika ye nani nakomo sentir ba malaise nzoto ça ne va pas on dirait fièvre on dirait pali on dirait banyama na mela bakisi ya ndenge na ndenge mpona boya kozonga kota docteur sino akolobela likambo ya mobali nakomelaka bakisi kilikili lito nakomelaka bakisi kilikili nayi mposa nalalaka kaka bapongi jusqu'à ce que jour moko nazando baninga azando balobi yo ozolala pongi ebele boye yo ondire boye okangami nasi ya motema lobi nga mobali nani bapasoli te nakangama ndenge nini jour moko balobi te lelo fo tosala yo test biso tozomona ondire yo okangami nayebi te na comprendre te esprit nini nangonaki nga na du 2000 fois ezando nakoti na pharmacie ya mokondo nasombi test nalobi botekelanga test ya masuba nga ntango nasombi test yango comme test ya pharmacie ezalaka na notice nango na mpona yango naye na ndako natie masuba elakisi dete elekeli nanga minzambo oyo ya Baruti aza ndenge mais docteur alobaki ifo nanu bapasala mobali kisi kutu yango oyo mais sikoyo banda jour wana mobali na nga reporte ke intervention nalobi c'est pas la peine nalalaka lisusu na chambre nabimisa litoko nakoma kolala na nga na salon mais nalaki dessus donc fallait basala
intervention mais basali lisusu bareporte donc nakomona ntina kolalaka lisusu na chambre jour nalalaki na salon heure moko nase soulage nazwi tige wana ya test nasali elakisi directeur nakoti mena na chambre nake kolamisa nga sheri lamuka ya kotela makambo nazomona oyo miracle to nini ye pas otikangaki banda heure wana de 20h jusqu'à 5h nalali te nabeli liboma donc louange moko nasalaki na comprendre pe même bavoisin na tongo mais yo na butu olalaki te nini kaka ozalaki na nini fete o nini na promettre na nzambe comme bato basekaki nga nakosaka bazemi ya mbala oyo nakoloba nini tika yango moko ezala ti ekobima na miso ya bato bango tu bato tu bamona yango na miso nakoloba nanga lisusu alors kovanda me mobali nanga azimante to nalaki kosene na ngai nga nalobaki deja na nzambe nakoloba yango na moto te meme mama oyo aboti nga koyeba na ye te parce que mama oyo aboti nga abima na misali mpona nini parce que nga nakobotaka te bapasi oyo tu nakomonaka ye edécouragé ya alobi nga na kosambela lisusu na église ya mosala tant que yo oboti te ozwi nzela toke komona asage femme d'église aconsulte nga alobi o madame mata batouche nga na komoboya nga komaka kisi mpo nga douleur nazokoka nga ndenge naza boya na explike ye mwanda to mema kuna dossier ya baexamen oyo tobanda kosala na hôpital atali kutu yango te alobi mataka kuna na touche ntango na mati na mbeto ya touche nga pa mais oza na zemi ti nga mais mpo makili ezowuta wapi abi ezaka phénomène bato basi ebele bazalaka bongo parfois aza na zemi mais azoseli na ye eya problème te na kokomaka kisi ntango nayi kobima wana mobana nga tuninga balobi balobi na na zemi balobi c'est pas vrai ça nasali alobi comme bozondima te lundi lelo ya samedi lobi dimanche lundi bokende kosala échographie bongo boya kolakisa ngai dès que tobimi kana na liboso ya lopango ya mama le sage mobana nga apesi nga 12 na lobi sika sikoyo ozwa taxi kende kosala échographie ntango nakomi kuna mpe nasali échographie baconfirme zemi ya 2 mois et 2 semaines mokolo yango balinga baniataka abi vraiment nayebi te ya solo pasteur baruti aza vrai mosali ya nzambe aza vrai mosali ya nzambe vraiment ezolekela ngai mobana ngai abenga na telefone alobi balobi nini ngai alobi baconfirme ye basaute na le même jour ntango azongi azwi badocument tu ya baexamen baordonnance eyalaki na kati ya saka abimi na yango azwi pétrole atie azwi allumet ngai alobi shei kotuma nanu te kozala témoignage alobi te soki nabombi yango ya lokola nazobomba bademo yango atumbi baexamen tu wana azwi mpe kisi oyo balinga basala ya intervention ake koteka nga mbe koteka nanu te alobi te fo nateka yango ake koteka yango na pi ya moke mbongo wana nde tobandaki pesi nango alobi effectivement mais douleur yango mpe eza lisusu te abi me place yango eloko yango mpe elimo na yango nga mpe na tele me mbuma yango eza lisusu te vraiment tokumisi nzambe ya pasteur baruti wana toyokanaki dans ce cas soki vraiment toboti tokokatisa tokende kolakisa ye mwana donc banda kala tozelaka tomona pasteur baruti topesa témoignage mais tozwaka occasion te lelo tozwi occasion wana toyi kokumbisa nzambe ya pasteur baruti tika nzambe apambola yo owumbela mwana liboso kombo na ye Samba Gloire ya mibale Samba Merci Daniel ya misato Samba Welcome ya mine Samba Gustave Luc bongo ya mitano topesi Samba Sharon Mon Désir. Mais sikoyo yo zalaki na koko solo msu ya kozwa ta mwana moko ntango oza komona deja 5 oyo nzambe apesi yo sengo na yo eza nini oyo koloba na nzambe ya pasteur sengo na ngai mpona nzambe ya pasteur baruti ezali mpenza ya koleka oyo mpenza baloba na lopoto meme ata kombo oyo esengeli ezozangela ngai mpona napesa donc nazopesaka merci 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 nzambe abakisa lisu ya koleka eloko nazobetela sete lokola pasteur baruti moto akenda kobimisela nga bana oyo kote bawutaki apesa lisusu ya koleka mosala
mpona nazalela makasi ya kobokola bana oyo apesi ngai nzambe na ye wana lokola ndenge Eli asalaki mwasi wana banda kobota na ye te ye moto asalaki ete mwasi wana azwa mwana mpe ayi kokufa mwasi wana aboyaki na ye kolela alobi Eli ye moto osengaki mwana ayaka lokola akufi yo moko sekusa ye tiler mpe asekusaki ye donc ngai mpe nazoloba na papa na ngai baruti aloba na nzambe na ye wana apesa mosala mpona na yeba kobokola bana oyo ye apesaki ngai yango nazosenga. Et voilà, vous avez suivi le témoignage et je crois bien tous ces témoignages ont édifié votre foi. Mon frère, ma soeur, ce qui balobi aujourd'hui, c'est les révérends Kasongo qui assument la relève. Mon frère, on peut douter dans mon année. Ce qui est dit, mon frère, à ça la relève, appelez-nous. On a bon là peut-être 20 personnes qui vont faire quoi. Pesa biso to kotato la comme nzambe wana. Oh, les lois ont évangélisé à travers le monde entier. Dans les messages, pesa biso to kotanga pe kombo na epona kotombo la kombo Yesu Christ. Oh, les lois ont tondi sa bastade puisque frère Branham a tondi sa bastade. Qui est ce serviteur là aujourd'hui? Encore le banon ngai na joa assumer relève. Après frère Branham c'est moi parce que na tondi si bastade. Na bonde là déjà na comme na 20 cas ya bato bakufa. Na kosa moi si na ngata mokolo moko te. Mon frère, voilà des signes ezakola que mon frère Nzambe, c'est vraiment un choix de Dieu. Mon frère na komi na suka na lobaki tozali awa na Brazzaville o esika tolandela kibino ba témoignage. Bonjour ba témoignage mais si vous avez encore des témoignages, nous sommes là à votre disposition. Les numéros est affiché au bas de votre écran. Appelez-nous, nous allons nous déplacer puisque c'est notre service pour qu'on va témoignage nabino. Kombo na Nzambe ekotatolama. Kombo na Nzambe ekotombwama puisque yende moto asali mombu na ye ozana pouvoir ya kokitisa te puisque Nzambe soka tomboli moko taza na pouvoir ya kokitisa yango. Merci na population nyonso ya Brazzaville. Oyo bambaki biso vraiment avec un accueil chaleureux. Nzambe a continué na kopambola bino a pambola Brazzaville puisque réveil ezali pe momo na Nzambe akoya ko baksa réveil puisque ba jeune prédicateur va reconnaître un don. Ceux qui mokolo boyaki baleki ba fongoli miso. Nzamba koya awa puisque ça déjà na Brazzaville. Potikal malamu Nzamba pambola bino. Au revoir.